Cour constitutionnelle ya ekolo Congo démocratique ezongisi na ebonga na ye ya mosala gouverneur ya kala etuka ya Sud Kivu Teo Ngwabidje Kasi na mbulamatari na ye mobimba baye bakweyisamaka na sanza ya 11 ya mobu moleki. Moto moko abomami mpe mboka nzike etumbami na baye bamonani kozala batomboki ba lingomba Codeco o butu bwa mokolo mwa mibale kolanda tongo ya mokolo mwa misato na groupement Ucha mpe Buku, territoire ya Djugu e etuka ya Ituri. Nicolas Sarkozy, mokonzi ya kala ekolo France, azali na mobembo na ekolo Congo democratique. Kolanda journal en ligne Africa Intelligence, mobembo moye mozali na bosengi bwa president Tshisekedi mpo na koluka nzela ya masolo na Paul Kagame. Kasi ndako ya mosala ya president Tshisekedi na monoko mwa Tina Salama, molobeli mwa yango, ewangani sango eye. Tribunal ya New York esengelaki kotala lobi loleki makambo matali bofundami bwa president ya kala Donald Trump ekokweyisa mokano ya kobengisa ye na kosamba to te mposo mozali koya. Donald Trump afundami kosangana mpe kopesa mosolo na mwasi moko oyo asalaka bililingi ya bolumbu mpo na kokangisa ye monoko yambo te akoma mokonzi na mobu 2016.